Oyo, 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 kayoyo, ah. Naina zali mutuna Yesu ya nona ga. Famille nyonso silisi. Batu ya mayele nyonso bakei. Batu ya possibilité bakei. Les lots famille etkali ya batu pambe. Baye pa na Yesu. Baluka ta famille remonté. Yo zolande bango bom. Wako kufa. Wako kufa. Famille yifeke liboso. Oyo, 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 kayoyo, ah. Les beaux Blavine Père Poussana. Je dis merci à l'éternel Dieu pour Azinga na zéro à Komisina et est-ce que on peut bien avoir oyo bapesaki yo chance te oyo bakanisaki ke nzambe akoki kotombola yo na likolo ya likolo te benga bango na bakota baacteur ya malere na yo benga bango propre baspectateur ya makambo nzambe akosala nano ya likolo bapesaki nga chance te na minanga ye nga na komerse na miso ya bato bazalaki moto kopusa mosika pembeni ya fulu sans malheur inutile kasi na miso ya nzambe bazalaki moto ya kopusa pembeni ye tosokolanaki kozokobanda na mesa ya bakonzinga mifiposhe anganaki nga na famille nzoka na miso ya nzambe nga nde voya eroe batekaki nga na ezepedu kosia bapama soka premier ministre babosanaki nga na zamba nzoka na bidoyo bakwesa konyate boyaboya na Zambe ya moko na Pascal. Hein? Okobota. Est-ce que vous y a zana sterilité à ça? On a le bio okobota. Célibataire okobala. On voit les lots, l'obité. Grâce. Waya moko na Pascal. Yanzambo yaye. Woyo zamba sopina seka bandal. Et ça l'appelle Libosonayo. À travers la parole qui sera prêchée ce matin, dans le Bible, Likambo ye mayona seka bandal. Zamba peso solution. To sambere na kombo na Yesu. Amen. Kolo apambre bilo. Bazali kufo le bishop Psaume 35. Psaume 35. Maintenant le bishop premier verset. Psaume chapitre 35 verset 1. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Parole du Seigneur. Amen.
Mettez-les sur ma bouche. Maman, oya zana place te aya place ezal boso. Maman oya zo telengana wana. Y'a capable. Amen. Ce que tu as dit pour l'andeloba dans Zambé. Bien-aimés dans le Seigneur, ils ont un problème où ils ont écouté dans mon yo. On met qu'on réfléchir un peu sur l'obi. Bientôt, tous au côté dans le mois d'octobre. Le loi est le 23. Donc, on va être à peu près une semaine pour être sans ici. Là. Donc, si sans ici, tu côté déjà dans le mois d'octobre. Ce côté, tu côté dans le mois d'octobre, tu allez se recoucher vers fin d'année. Alors, vers fin d'année, janvier 10 décembre, au côté de l'Unis, sur le plan de santé, Zamba Salinine Kolandisa, Kolele Nayo, Kosenga Nayo. Aux autres, sur le plan de Moussala, Tiayi quoi? Sur le vie Nayo mobile, évolution est allée la première. Zamba peso bien na makambo boni. C'est comme ça que Moutounios il y a solo à Tambouraka. Parce que même bateau la scène qui va c'est ce qu'on appelle bilan. Bilan et ça pour moi toi la comment a sali pendant une année. Aux hommes, quand on passe les écritures, ils sont inactifs, ils sont passifs. Quand on passe les écritures, Nabila. Pour m'outoyer, ni n'a sui, à celle n'a perte, ou bien à gagner quelque chose. Nazaraki n'a de Komoko. Il y a moi aussi, hier, puisque hier, nous sommes le web placé au 23 heures. Hier, je sais que, en tout cas, nous avons sali 17 ans. Mais, nous avons maloba. Nous avons il y a 1 mois et demi. Après 17 ans. C'est-à-dire que Zambé a longolé son en 2018. À côté 2019, na moi na libum. Yopé au kokota na nini. Kokota na nini. Verset éternel, défends-moi contre mes adversaires. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent.
combat ceux qui me combattent. Tozolinga na mikolo etikali zo conscience ya ke soki nzambe akuti makambo na yo te ozani eloko okosala te. Na début ya semaine ebisaki bandeko ke kokonte sur force te ezaka makasi na betaka bato te. Bato abetaka bato ba oyo tobenga bapomba mingi bazangaka ata 100 francs okanisi teke bazalaka bato ya malonga te. Okomona azangi na elamba ya malonga na nzoto azangi na place ya kofanda malgré makasi ne wana bapomba wana azobeta bato aza makasi aza pantalon malonga na nzoto ezaka te. Donc kobetene ya bato makasi ne wana esaleli te. Na scène, il ne faut pas compter même sur tes études. Qui ne sont pas comme na réussir vite. Bato n'ende ba chouer lamentablement. Bato mingo bomona ko nini o mamba o sécurité ce qui les conduit. Informez-vous. Et belé ba ba licencié. Bakarso momona ka bazai ko tourner comme ba serikali na mapeka ko sala pas de danse de bazotam lokola basoda ce sont des licenciés mais asuki na serikali na mapeka mais comme na parfois mutu moko ba tangi même te ye mutu abe mise serikali wana même serikali to litoka ni cimetière licencié na même serikali na mapeka. Ne faut pas même compter sur beauté na yo. Ne faut pas. D'ailleurs, ma gambo beauté ko sala kangwa lijon te. Oko noyer. Les nzamba ko mona ndengwa ni fatte noyer. Patel se yo gazala ko kunete. Zamba linga ko muto so compter sur ye. David azolo ba ke Goliath. Nazama boko pamba nazo yali bosuna na kombo na Yahweh. Nazo beta yo na kombo na Yahweh. Abeta ki ete? Tout jeune na maboko azane lokote. Soko ko na bonne mémoire. Ba pasteur nyos o bazalaki soki muto abiki bikamu esalami abandi ko yemba loboko na ye. Na sakanite loboko na ngai na soki na mamio yango présence na ngai d'abord les démons tremblent les lois bakota mai bayoka na kaisute mais les rois les na sai ko bisaba ko so bazamu noko les loto zolo bao bakomi ko se rendre compte ba kometa guerre élever Christ le Seigneur na vie na yo pese Kristo place likambo esalami komisaye okere musika. Année 2018 okoko chouete ngai loko na mona kama be ezali ya mutuna Yesu me bandoki bazo beta ye mutuna Yesu bavimbisie lokolo na bato ambaso mutuna Yesu baza ko réussir ye facilement na bato modili. Dans la Bible alors que même breuvage mortel ce qui va tcheli bino et que ça bino eloko te nengo zawan ba kubundisa yo okoyoka ba malaise ekosila ba ko sala sokinin ekosila okoyoka ba malaise po zambateli sabango que biloko na bino bosalaki esimbaki na nzoto mais nazolongo lango omonaki te ngai na komaka avec 1 mois et 1 semaine donc balobi nini tozwi ye na ye avec
ngai nde mutu lebi passe baveugle. Mais après un mois, une semaine, nous sommes normal. Na le Rwanda ba échoué. D'ailleurs, na yebi saka bango na nganga ka ba échoué. Boya lisusu. Boko sele siko ya nini ya mapeka ou bien ya loboko. Puisque ya miso simbité. Bokita na makolo. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambé na yo à défendre yo. Azobe que Seigneur défend ma cause. Défends-moi devant mes adversaires. Longisa ngai, bundela ngai, et pas yabayina ngai. Donc, ce qui te suit vers ça, et ça pour nous ce que nous avons un service important. Problème est que les pas na yo et l'autre est important yo mona kaute. Yo zalaka na mngolo pesa kanzambe te. Même dimanche boy, osaka apprécier pona yo place ozawana. Tu sili sa prière sikoy. Tozo sili se sikoy. Pona nini? Yo mu tozo tindi kabisa. Non, tout azozo nzambe kantenai. C'est-à-dire que basala nokiko. Basala nokiko. Mais basala nokiko ozo kende wapi? Mukonini yo pe okozala na ndako na yo olobi na kobima te lelo nazali koluka nano nzambe nazo sambela ekozala mukolini namonaki papa paogi n'éviter ce que c'est déjà mikoloboni ayelinga na bureau azobisanke je n'ai rien nazana camion muneni. Ça fait pas 2 semaines. Mais nous avons 360, 340. Yango. On a zolo ka pièces. Mais pièces à moi, ils ont 3000. Na bondi na zuininte. Nous avons 300 euros. Na ye na yango. Logo na bondi na pièces de camion fan. Na ye ko pesa Zambé na yo na sada ya alliance. Ye moko akanisa ngai nebise fukama na safukama na sambele pona ye lelo na moni ayeli ngai na dim na maboko asimbi alumi makamuzambe na yo asali e kamusingai au tozana yo kamnyo euti ko sala course ezongi nde dimo yo ya yo maboko ezaka ya kotoboka toboka yo vie kubonga te. Ozo komisaka nguya batata mwasi na banoko. D'après toi, noko na bino ndesukisi. Mais ozo bosana ke noko na bino abetaka libako na libanga loko le vimbi ya seli 2 jours abimaka na ndako te. Soki azala ki makasi. Mais pourquoi abimaka na ndako te jour te? Bien aimé, ezana muto azanga papa zanga mama zanga bandela zanga suka. Ye kota uta eyebanete. Très puissant, très fort. Mutu nyonso azeli kokimele pa ina ye ayokisa makasoni te. Koya kosala te oye na makambo na Nzambe, mais en même temps position moko ezate. Ce n'est pas prévu. Bien-aimé dans le Seigneur, sous thème combat ceux qui me combattent, d'autres sont dans le combat ceux qui me combattent. Bundisa, baoba so bundisa ngai. Landa bango partout, même na Samai. Bazanga place à kubombana. Mukandana Zambé sur le baboui. Bazolo bako
Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Adversaire azanan. Adversaire azali mutelemeli. C'est-à-dire que opposant. Ozomoni ndenge nasoka ya mukili. Bato bazana pouvoir en face na bango bazana adversaire. Adversaire na bango direct, ce sont les opposants. Bango tozo bengele lo ba opposant. Mukolo mususu pe bakoye kozope pouvoir. Bango bazana pouvoir bakomi banani. Ba opposant. Mukolo mususu bango bozali ko critiquer ko fingo ba comme pe ba opposant. Boko mi pena bango yake bazoka te Shatari lobele bango lelo bazana kaya ya pouvoir, c'est comme ça. Bango bazu pouvoir, on bazaki na pouvoir ba yé l'opposition. Donc adversaire azali mutoyo akoki jamais kondimalika myozo sana. Veillez, votre adversaire, appelé comme le diable, rôde tout autour de vous. Donc, adversaire, il n'y a pas dans Zambé, il y a un diable. Jamais, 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 diable. A quoi composé dans mon Zambé. Mais le coup de ce diable, azo côté la membre de la famille, azo côté la baninga, azo côté la batu ya mukili. Ndo mona kamwasi wan, mobali wan, mutu wan, voisin na yowan. Andi makayote, alinga kayote, alinga kanaba na yote. Kukanisete kata ou invité pana yo, olambi fufu, bolena ye kakulinga yo, te. Adversaire atika la adversaire. Donc adversaire a changé côté. Ennemi a ça ennemi na yo à mort. Makamwa nana zolingo yeba yango, oyeba nenga kusambil. Tozana ba musuna famille. Grande sœur na yo, petite sœur, grand frère. Mwana tata mwana mama mwana ya mama kuluti. Bandeko ayina yo yena matanga famille zakanali kamana lo baka ya biente masolo nyonsi ya yo abeta kangona sens contraire o meka ndenge nyonsi ya kusolona ke mindeko na selio nini boselo kono kubongisa après 3 jours azobi misaka bakata likambo oye zelio moko lo bika ça ne vaut pas la peine afandre na ye côté ngana fanda ngai tika ya fande côté na ye yo pe fande côté na yo tant qu'on comprendre makamwana te ndebo mona kamutozo kufa bachere poison ndozo mona mutozo kuta na makambo azondi mateke mutosele yango azande kuna ye puisque ndekwana zali habiter l'esprit ya adversaire. Sur cette terre, il n'y a que 2 esprits. Esprit satanique et esprit saint. Autre chose, c'est le Saint-Esprit. Et la Bible déclare que celui qui n'a pas l'esprit de Christ ne lui appartient pas. Montre-moi à quoi soit 2 T. Soit il y a 2 mètres. Un colon ne dit que nul ne peut servir 2 mètres. Tantôt, tantôt, Samsam. Non. Vous avez côté moko. Nazako expliquons d'abord adversaire. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Ce qui va tourner, Boni Suzanne. Regarde, Suzanne Owap. Oh yo, et logo ezakuna. Donc, pour naye et pas naye logo ezate.
apesi okomu ya misu minene wana munoko etenga mawana donc pona ye aleki okitoko et pour ça qu'aleki okitoko tazana zolo mabe makasi soko ye bakete ozala kitoko te mais lokola déjà ozana yauli na kati na yo onimona kondire oza kitoko bato baza kitoko wana ndio yo fingaka adversaire amuna kama be na yete adversaire amuna kama be ya bato donc pona ye yo za mabe mais ya zo muna ya ye mabete yo zo muna muto asoya na zo muna mwana ye bien te onjire mikola longolisemi et pourtant yebi ke oya ya longolisemi semaine passée abetela mutu solo te mais azobi mise ya mwana na yo oya za ne lokote adversaire aza mutu ayauli mutu mutema be habité par le diable ko composer na adversaire te ce qui possible monique mutu aza adversaire bo ya 500 mètres ngana zana mwana mokwa asalama kam tolimisela ye aseli koleka na uya sala kidi boso mwana ko santo bengani yo donc aye ko sala koleka na uya liboso ça dit qu'un adversaire reste adversaire mais ce gars dingi ko lo pona yo azobe que j'ai vu Dieu en costume un menteur un profiteur Dieu en costume mais Dieu en costume wan ndo zo finga na mupanzi Dieu en costume. C'est-à-dire que l'adversaire, quand c'était que ce qu'on peut si à table verset 10, que à Kolingayo, c'est pour cela, avant Yakoba la moisi, il faut qu'on y ait des adversaires ou bien Zanani. Puisque ce qu'on a l'adversaire, attends au salut et nini. Et c'est que yo peut mon badi, et le bonina go salingai. Mais on zolo bani bilamanyos yo, koliye nyos yo, makaminos yo, mais zobe no ke no bonina yo salingai. Zoba ya mobani. Zoba ya mobani. C'est dire que pour na ye au salir le côté. Oro longole na kaluka. Olongole na via passe. Olongole na kamwante ko sele ko fanda ke mabe na mama na ye. C'est dire nyoswa ni ya moni angote. Olongole na balabala. Adversaire reste adversaire. Ngane bisakinde komoko. Oso moni ours azali parmi les animaux domestiques ou bien sauvages. Yo kolongola animaux sauvages, okene ko parmi les animaux domestiques. Non. Animaux domestiques, ils ont docile na bato, ils ont ba nyao. Ils ont ba mbwa. Ils ont ba lapin, ils ont ba ntaba animaux domestiques. Animaux ba sui. Animaux domestiques. Soso, mabata. Oui, c'est lui parmi biloko domestiques. Mais au kamati nyoko zo boko là. Azaka animaux domestiques te. Wana fin de fait à kusala bino mubulu. C'est-à-dire que zali na bateau bazali parmi les animaux domestiques. Koche yena nda kute. Et osani luko ko changer te. Osani luko ko changer te. Ako finga le yona balabala. Finga na balabala. Bien aimé dans le Seigneur, et ça la réalité il y a mukilo yo il faut yeba. C'est pour cela que tali sebeno na Bible comment batu na Nzambe bazele ko senga Nzambe likolo ba adversaire. Nzamba sala nini? Azor ba ke nkolo défends-moi contre mes adversaires. Maman sache bien que nengo sawana ozali na batu biteni mibale. Bawo balingi yo na bawo balingaka yo te. Bato balingaka yo te komilingisa na makasi te. Komilingisa na makasi te. Nana kamwa ka ba papoyo bazanga mayele ba papoyo na ebite soki kozanga koyeba makambo
soki ezalaka nini soki ezalaka nini alobi na mwasi mwasi alobi na boyi yo azoluka bakone bif azoluka bakado kisabo bokende bolembisa ye alinganga kaka bopesa ya envelope oyo atindi $50 po Marie José amoneke atika kaka na linga ozazoba Pourquoi tu t'exposes? Bolingo ezalaka tikotaka. Ezai loko zamba sala. So muni meme na nzela boy. Oko ya boyo telemi. Omuni mutu moko apesa mbote. Mutu na yibi yote. C'est-à-dire que tango atali yo asepeli na yo. Mususu pe ko sala kaka atali yo kabo mbala moko kangelo. Lero zotune ke papa place onde miso kotali yo kozonga isote potali. Mais boyeba nité. Boswa ni pété. Je ne telle sabine. Ozalaka devant télévision. Ba boxer mi balé bazobund. Ba kachere mi balé bazobund. Oya la tukupe ya rouge, oya la tukupe ya pembe. Ndenge ni nolinga ka oya rouge, oboyi ya pembe. C'est-à-dire boyeba nité. Kaka na ko fande na télévision, okomika ke beteye wana. Ozali ko appuyer mutu moko. Oyi asengo appuyer pe oyebaka yete. Oza ko appuyer pone. C'est automatique. Donc, Moutouana zeli parmi bateau yo kolinga na mukilite. Ce qu'on a devant Moutou ya kolinga yote, kolekisa ngonga te. Talaka attitude ya bato. Ce qu'on muni Moutouana za ko repousser yo peut repousser ye. Ezali kam ya makila. Les adversaires basi basalama. Adversaire na yo bamusuba botami lelo. Lera akokola ya adversaire na yo. Mutu akobunde yo etumboy komo na Yesu. Ye mutu ayebi nombre na bango. Ye mutu ayebi ba komo na adresse. Kokende komi zimbisa te. Ya vraiment na salibino nini boko ninga teke tosa le liboke tosa le lisanga ya ninango kolo makambo azoba ke sortez du milieu de sortez du milieu de mon père mukilo yo tambola na mutu alingi yo Bible zolba ke mi bale ba koki ko tambola te soki ba yokanite siko tozo tambula na yo tozali ko sona mikolo nyos tozo tambula pona nini yoka bien aimé dans le Seigneur nazali nanu na place ya adversaire parce que ça musala tozo bandelo défends-moi contre mes adversaires mais yo yebaka te soko sana mutu ki aza camarade na yo boyoka naka ekoyoki mutu wana nda tongaka yo et pas ya bato ne cherchez pas à le corriger ya na ko corriger ye o ko corriger yete pas même pasteur ako bongulisa mutu mutema te pasteur abongulisa mutu mutema te pasteur musane za kuteya azako se limiter na matoyi bato bayoka oya azala matoyi koyoka mais le cœur c'est Dieu qui touche mutema zambe muto simbaka soki nzamba asimi mutema te papa tika bano bayembaka nzembo kwa asimbaka mutema nzembo esalaka ya nzambe ou bien esalaka na comprendre kana nte parce que na epine la bino mon terme est-ce que pas de temps soin esalaka ya Yesu Kristo
eza ya nzambe te po ngai na landa na canal plus je ne me trompe pas bato ya mokili mpe me bazoyemba yango mpe na ndenge na bango ngai sikoyo na mitona lobi o nzembo nde yango te babaluli eye sikoyo yasimbaka motemba yango na bazoi na ndenge na nadi bolandi yango te oyebi ok bakulukile biso version mosusu ezaka ndenge moko siko ngai natuni ndeko ti o ndeko na ngai ayebisaka nano banani bakopie baningi ezali ezaka ya nzambe ndeko wana alobi te ngai namoni ondire ya bato oyo me eloko nalingi koreleve eza nini eza na maloba bazoyemba kuna ke nzambe nde asimbaka motema soki nzambe asimba motema te ngai nazalaki na mwana ya tata mwasi na biso ala bazali kofanda na mboka mosusu aye na mboka biso tozalaki aye koluka mwasi ya kobala alors or nakala ezaki mwasi bazalaki kobala ndenge likambo ya fiançailles ezalaki te bango babaki makambo ya fiançailles te ezalaka baye bana basi bazouta nzela mai balobi tala bango wana bazoya usota bana basi place bafana balobi pona oya yo siko ya zolo baki omoni oya sekiwana bobenga ye okomena babengi yo siko ba yisoke mobali yeyo ye pe atali makambo yo bakeba pesi mongo le même jour ba memi mais ça qui peut bien te boye bante et ça qui peut un peu compliqué là ça qui est un peu compliqué mais loko ya bien zala yake yango nde zala ko umela c'est ça encore une chose alors laisse-moi batini ngai na ye toke na ye ne biseke landanga ngam to lebi place bazalaka ali toke place bazalaka ko beta kange webi kange kanga o siko bazo benga onini nzango na mwono njire comme sport e bande na village alors le siko bazo beta kange on siko yo azubi ya basay belé talwa nazo oyo bien nazo wana bien nazo le kinanga bosana basiki tokokoto yo lelo na badi na ngaye le siko to bandi ko benga ezakaka yakanan ayatali bango nyos ezakaka oya siku tale tade misna mutu bakena ba nakena yebisi papa azaki noko ne lebi aishiwe mutu moko alingi asate alimi peti nakei kuluka akei après une semaine à zongi nakama mulangi alobi esili omoni afiringa wana nde nazokende na ye azuka mulangi na ye wana apakoli alobi peti ndele fungwami ndokona pakoli bo esili apakoli ti allez alobi toke luka ye na lukia na lobi bazo luka yo alors aye nini mobali ye papa na monika mbala mboke siko yo lobi nini ngai na kewo sa papa oh mulangi na ye ke kushimba kuna mabala wane pe sali e fani semini ko lobo lingote azumu tumoko akangi esprit
mutu akangaki esu na yo efungwama nalobi efungwama nde bomonaka mutu aza kotala solo bake wapi mobali na ye mobali na bato nyonso abalaki ndenge nini bandeko esika mwana mobali akobala mwasi kitoko oyo boyi kaoyi kanani oyo sikoyo bozo kofena ngo na motema moyen boloba ezali te mais bozo trouve ka azo mérité te mwasi akobala mobali oyo te abaye ndenge nini a utilisé parfois ba force diabolique. Bien aimé dans le Seigneur, zala na mutu alingi yo kozana mutu azobotelaka yo makambo te kozana mutu azolingaliwa na yo te atake ya zongi osalika te problème ebandi fanda loba ti wokuya kolala 5 heures makambo ezangi mutu na makolo oyo azolinga aboma yo oyo azolinga nini loba abeti azaka kandengwa na mwana bato. Bien aimé dans le Seigneur, beaucoup forcé bofanda ezali bala akobonga ezali timu ko mususu boko bomisa ye mutu soki alingi yo te kofanda na ye te kolingezalaka na maloba te kolingeza nde na bisaleli kolingeza nde na misala na moma ba acte opposé ya komettre mutu mal à l'aise tozalaki na papa na biso moko papa akimaki ndako kaniseke papa mokolo akomi koloba zolela alobi paster bakoboma ngai na mwasi oyo ezali kaka 2h30 3h oyo ezalaka moto alali na récupéré elobi nakenda ta mosala tongotongo okomona kaka mpe kolamwisa wana azolamwisa lene elongi lera kusana José nini fanda to solo to ko sola tana ton oko mamangai la muka to solo masolo no ko lobi na kena musana na tongo na komiche sing aluki kit lera ko mona ndon fanda siko lera ko fanda yoka masolo siko yo muto yebiseki mama no yasakana na ngai asali nini ayaw akangini ngai lobi mama no yafingi ngai eto bo asa mama fanda lobi akangi mobali asimi la muka papa oyo kofio ngoyo azobo mele bino muto ya ye pona muto ya zala bien te ezama kam to zaliki ko yebate adversaire à cause de la mwana na yo absolument kan seke absolument papa na ye roi ki roi ya papa ezaya mwana te mais mwana wana zeli ko détrôner papa na ye davia zo ki mazamba zamba absolument zo kiti alors ne bola ndaye boyela nga ya ubokangi adversaire à cause de la même mwana à cause de la grand frère, à cause de la grande sœur, adversaire. Veillez votre adversaire. Rôde tout autour de vous. Qu'adversaire, même il y a qu'à comprendre comment à adversaire. C'est automatique, c'est spirituel. Joseph adversaire, c'était ses propres frères. On a bango. To teka yake ni musika a se perdre makamana yesila bien aimé dans le Seigneur au côté que sili soki nzambaza na yete mama soko za yanzam ba komundisa yo me ba koka yote ata mukile longola ke loko moko na kati ya vina yo nzamba ko zongisa amen na bino ya bato ba meliti batondi wewe bisoki mutu ameliti atondi seka kemede sala amen
okozanga lobby pour natina nini ndeli kamungana za kumto puisque tumbo soki nzamba sana yote okolonga ngote ba adversaire tozana banguti na place ya koteka ya zana na place ya musala na compagnie wana na nzela bato mosusu bomonaka ndenge nini avimbi makolo pota lokola moku emonana azoyeba te nini asalinga makambo oyo bazofaire souffrir ye na moto me moto wana azomonana te ayebi ye te tokosambela kati na mosala oyo bango bazingi oyo nzambe abimisa bango polele mutu moko abombana te adversaire kokosela yo makambo komonte makambo omoni parmi ba protocole d'intercesseur bayembi mikolo isomi kaka mutambusa makambo okei na église tobengani yo na église batongo na bakosela bato makambo o nazalaka ennemi bakeba soni na sanze ete nsima baye église oza na place awo te kobengana yo kaka na miso ya bato awo kende kosala ngo na quartier tozwi moto azali ennemi ya église aza nani oyo azofanda na bato me alobaka bolamu ya likambo église te azotonga pasteur kotonga na baserviteur komonte makambo komontele na pasteur azoyebisa bato ke nayebi toloba ndoki mal éduqué mal élevé impoli azosakana na pasteur impoli yazaka na respect na mutu moko te lokola azali habité na esprit mabe bato bazondimela ye azali na image na yo apesa na bato me yo oyebaka te sozomolere bana bazalaki na bapapa na ndako mama aza na image apesi epa bana papa na bino afutelaka bino minerval te papa na bino nga mutu nabundaka na mapa na ngai papa na bino papa na bino ata bobongi bokanisa ye te ngai mama na bino bokanisa ngai aho nazomona pasi akipaka bino te bomoni minerval oyo nafutaka oyo efo na nga moko bana bakamati kombo ya papa batie Bill Clinton usate bazobenga papa Zoro alors soki papa azoya bango basa na salon mona bolo shérif aye papa ye bakateka shérif wan ye mais mama yebi ke shérif eza papa okomona batikeli ye salon papa tikeli ye moko comprendre ka te lera yaka bana nyonso bakendeke mama pesa image mabe ya shérif okomona bakeye kofanda na bachambre même papa azobenga songolo yaka il faut moni ndenge azoya ya kubute azobute papa oh yo ozobute ngai ezalaki na ndeko moko pasteur même azote mwasi nazobute ye mwasi wana asalaki eboyi ti pasteur akrake sans koyeba ke oyo azali aza delila oyo ayaki lelo azote wana azoyebisa bato bolanda ye te église oyo ekokufa sikoyo pasteur azotraite ye ndenge azosala sikoyo kuna azotie boyo pasteur alobi ozobute ngai ye pasteur azwi micro asalaki kotela yo alors pour yeba ke ezali ka mama diabolique il faut mona ndenge kasikive micro lera asikive micro
ezwi mama mususu elonge fungwami makile cheboyi église katani wana katani kalibyo yoke loko yoke adversaire asalaka pona bolamu ya mutu te. C'est pour cela ngai ndenge na saboy kuyela nga masolo teke uyoki ndenge bato basolo bate siko inazana na ngai tekala combien bato wane loko ni ya bien yanga bakoloba nazo considérer bango ba adversaire ba mususu pe bakozala bafandia awu nazo sala pe azala ba amen ndoki yo d'abord nga nazo tuna yo uye kusanina to yake kolokona ndaka adversaire mais yo yibi kolinga kabisote uye pona nini naloba boy mabe naloba boy ayebi kutete naloba boy bokindenga lobi mais pourquoi ils ont fanda wole oluka place oyo yo lingi bat makamba zo sala ozolingango mais ozoya place oyo bazote mabe oyo makambo etambula ka bien te organisation zéro contrôle tout son attaque contrôle mais au fond du bon anime c'est ça adversaire ya kende kete mais ya kimi sakabat place où ça bien te place où ça bien te mais yo zo kende te adversaire na yo zamba suki saye. Puisque la Bible est sur le combat ceux qui me combattent. C'est pour cela que le principe que tu me combats, je te combats. Tu m'attaques, je t'attaque. Il y a un principe. Au salanani. Comment est-ce que il y a un pasteur, il y a un atelier. Ça, je n'accepte pas. Même aux gens général. Kuya kusalanga wanete. Salanga wanete. Namboko ata uzani kumeka na ngate. Ya naunde kamwa soba wani. Ngane za kamwa soba na yute. Ndenge zamba kelio ndenga kelingai. Kuutiliser grâce na yuna fonction na yo. Puna kuya kusakana ngate. No. Tu m'attaques, je t'attaque. Les Rwanda, yoka, les Rwanda, na banga kate. Na kwa soba militaire ya kokanga. Soba militaire ya kana zosiro na zana ndako. Donc, bien aimé dans le Seigneur, tu n'es pas n'importe qui. Pourquoi tu as l'appui du ciel? Zamena ngai appuyer yo. Adversaire. Ozana bango na famille patondi boy. Kombo na una kindokeza butu nyonsi. Abota te, abala te, asimba mwana te. Misala na ye kufa. Oya pesa ya santé, oya pesa misala. Tala ndenga baso sala yo. Ndenge kuna biso solo beke éternel défends ma cause. Défendre nga nkolo na maboko bato. Bazo sasanga mikolo nyonso. Bazo détruire réputation nette na yo mikolo nyonso. Mais je vais te dire une chose. Mutu boko bebi c'est la réputation. Boko c'est de n'importe quoi. Mais ce qui a zana nzam. Bo bebi si na tongo na poko nzamba zongi. À la veille. La veille. Janvier mukini mubimbe sasa kingai. Mukuna amor. Azaka pasteur te, kabiliste. Muto pouvoir, muto zolinga ba peuple congolais akufa. Mukuna tindi poison na poto. Na ndenge nini? Na ba pondu bazo yana yango. Ba pese mission. Il y a poison à tirer la bataille sur la porte. Papa,
Père yoki papa moko solo bake. Mission zui, merci. Neli papa nani oza mukolo. Ali muku na merci. Tambula ka likolo. Ka moi tata moko l'hôpital. Azo sale vidéo azo bisamatike. Bandeko, bisiko boko muna moko na bana na ye boboma. Balobi nini? Ayelinga na buto atendelinga banyama. Pe papa batu na poto pe bazo benga ke biloko zo sala zamba kufuta yo. Ndengo komi kotinda ba poiso ti ya mi pepe. Alors, vous n'avez pas la tête. Vous n'avez pas la tête. Vous avez un poto, le colo vous avez na kabeka mwang. Biloko vous avez le bon ne cause faisable cirque ni. Ngana za na Congo. Ngana tuna kibango. Bolo bakanga za mutute, na za iloko te. Mais pourquoi vous avez ça l'attention na ngai? D'ailleurs, yo mutosoro ban ngana bi komo na yo. Na bi yo te. Mais yo dimo yebi ngai. Papa, bana ngana poto bazali kotambola bazo bomba na. Nazo ebisa nzambe na sedi bango nini? Tozana bino na Kongo. Ngamutu na cheki kabila. Bokolo ba mukolo yo ngai na ebisa bino ke mona ke ko chaka kabila, boya bino nyo supe na cheye, boya ko ebisa ke longola ye. Mais pourquoi vous ça ko yina mutu sans cause? Donc ngai na kweba na ba consité. Maman mo kwa yiba yebisi biseko uzala ka conseiller spirituel. Papa okote ki conseiller te. Na tuni mukolo ba no makinga isaki mukoli. Était papa puisque zolo ba mama be uza pasteur okote ki conseiller o continuer na musano ya nzambe. Non, le monde est méchant. Nous sommes le Kounya, il fallait dans la musala simandako. Il fallait dans la mutua passe, passer à Kokelela. Il faut dans la kamomu tumoko tinete. Tinete. Là, nous avons 6 personnes qui peuvent dans la guité. Oko kitsanga ite. Mutua salami pona akomata. Mutua salami pona influencer. Na yebsolo komoko eveka salami pona influencer. Eloko nazalelo eza eye ya pambete. Zamba yebaki ke yera un certain mukuna na Congo démocratique. Mama tambule ya yone tambule ya ngai. Ngona nsena ngai. Est-ce que tokolo ba meni ya bien? Ba yini. Woya miseli mu yini na yo akozana automatiquement mu yini ya nzambe. Tika nzambe na yo alandele yo batwana. Bien le Seigneur na yebi seki bat. Le Seigneur défendra ma cause. Et par après, à défendre ma cause. Pour Nanine, les longs na kotu na bango sikoy. Bo yina kinga pona ni. Bo finga kinga pona ni. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes jamais mutozo confondre bango. Kuyina mutu sans cause te. Kongola linga katende kona yamata. Lokolo matina famille makamnyo so bandiko bambele yo batu baso ko fana famille to so mono ngire zaye to so mono ye clarté clair ni nango balingi ba mona yo nanu suite o ko sokoleka bayini lo baba adversaire zambe na yo confondre bango
On confondre bazala ya quartier, bazala ya famille, bazala mono boti, ezala maman na yo, ezala papa na yo, zambe na yo a confondre ye. Yo, il faut matin. Yo ko kende liboso. Yo ko resir. Yo ko resir. Ata botami na famille apamba pamboya, bandokina banganga, zamba ko batele yo. Na lobi zamba ko batele yo. Kolande bango tepe ko banga bango te. À partir ya lobi to sa ko affronter bango. Bezambe na yo azopesa yo elonga. Ndeko okosoma lupango. Okosoma mutuka. Okosala musala bien. Okobota. Mbulo ava esil okoresir. Okoresir. Zambe na nga ko créer ba relation. Est-ce que mutu moko ko betela nkolo maboko? Zamba mona yo place ozel. Bayini na yo ata moko soki afanda en église. Leur prière est kosila. Zamba yo seye soni. Yo se soni. O komona yende nga kotala yo na miso soni. Muyini a ma soeur. Asimbi pe Bible a yende église. Moi, Nzamba sala comme Salawan était fils du diable, ennemi de la justice. Maintenant même, la main du Seigneur sera sur toi. La main du Seigneur sur toi. Oko belo, oko tindako. Obo mitro. Lokolo zolanda ma sœur, ozo kufa. Ozo kufa adversaire. N'habitez ceux qui vont comprendre adversaire. Yaka lobby kozanga te. Ba adversaire na yo il faut zamba confondre bang. Il faut zambe asukisa bang. Betele soma boko. Même verset to contrôler na lobby. Ezana makambo ebele na kati. Naza ko inviter tout le monde kozanga te. Uti musala tout droit l'église. Uti classe yaka l'église. Uti zandu yaka l'église. Tuzolinga à partir ya lobby. Nzamba kote déjà netumba na yo. Mutu nyos a sentir que nzamba zana ngamu na yo. Ya biloko babwaki na nzela wana lero konyata bazeli bamone lokote lokola Paul nyoke suye bazeli que venait et komata jusqu'à ce que venait matite bakamwe ba changer langage bayina yo pe ba ko changer langage changer langage mutu moko akolo belanga ya mene. Éviter ceux qui les l'ont na kena poto bakuro banangani ni kabiliste, chadariste, tshisekediste ou bah il n'a pas changé langage. Bien aimé dans le Seigneur, dimanche à l'élo, et c'est le dimanche un peu spécial. C'est un dimanche un peu spécial. Zambo bozomone tozote azala capable ya kolongola mutu na neya mutu tinete. Moi je me rappelle très bien l'air tozali ko sambe na sans c'était place nazalaka na 4 bancs ngana telemi na 4 nazote 6 personnes. Batozole kana nzina bazole be ndoke sokazala kina nzamba zana batu 4 nzamba lobi ko landete église ko ya munene lelo tu c'est l'église munene non seulement na bandal
Mais partout. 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 Ça a besoin, il y a mois, il y a novembre, il faut que nous visiter l'église Nyons aux États-Unis au Canada. Nous avons une image. Mais ce qu'on a quand même au Congo démocratique, les États-Unis ont déjà 5 églises. Le Canada déjà 3. C'est déjà quelque chose. Tu as des peines na martyr wana to tondisa. Banani to tondisa kina bango martyr. Bazalia baye. Ça qui plein. Na bandimi ya seka. Tout ça qui na masamba débat na Brazzaville. To tondisa 2 fois 4 jours plein. Tout le monde 4 jours plein. C'est que Nzamba Yesubiso est belé. Na lingi Nzamba ya multiplication. A côté pe na vie na yo. Tout ce que yo peut aux salles, il y a pas ébélé. Parce que mutu ako sambele mutu. Poazo eloko, ezelo ya zana yango. Mutu apesa ke eloko azana yango. Uzana anda kute, uzana place kolala te. Mais aujourd'hui, on a montré que nous sommes en train mais nous d'abord, rideau exacté, tu commandes un bateau. Il faut le bandana yomoko. Il faut bandana yomoko. Tu cas dimanche à l'élo, na assemblée bino bopambolama. Na lobi bopambolama. Zambé, oya sala to comme na niveau na 2 mois itikali a commission yo pebo. Na zeli ko bondele ndeko nyonso aza na place. Na zo sambele yo lelo. Na kosenga na ndeko mikia zali Miki azali Kasongo azali Kasongo kokiko viens un peu. Gloire, gloire, gloire au Seigneur. Tobeteli Nzambe évêque maboko makasi. Tobeteli milolo ya bien. Gloire au Seigneur. Alléluia, Kolo Yesu. Alléluia, Alléluia, mwana pate. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, mwana pate. Alléluia, Alléluia. Oh, tobeti maboko pona Yesu. Abongi na yo na tanga lelo. Totele milikolo pona lokumu na ye. Alléluia, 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 Alléluia. Oh, milolo nanga na beti yango ya pamba te. Alléluia, na beti pona mobateli nanga ya butu moi. Alléluia, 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 mwana na pate. Alléluia, Alléluia. Oh, na beti maboko pona Yesu. Alléluia, mobateli ya buku na Pascal Butumoi. Alléluia, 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 mwana na pate. Alléluia, Alléluia. Oh, quel est cet homme de Jésus. Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus. Alléluia. Cet homme qui guérit tant de maladies. Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus. Alléluia. Cet homme qui marcha sur les eaux. Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus. Alléluia. Oh, mon toi où Yesu ngani. Alléluia.
ya. Alléluia. Alléluia. Uteu Yesu nani. Alléluia. Mutu sinchilo bachamo wanyi. Alléluia. Alléluia. Uteu Yesu nani. Alléluia. Yes. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau de Dieu. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera. Il a reçu les noms. Il a reçu les noms. Yes. Au-dessus de tous Il a reçu les noms. Il a reçu les noms. Au-dessus de tous les Vraiment tout noms. genou. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Vraiment tout l'agneau. genou. Tout genou fléchira lorsqu'on Yes. parlera de l'agneau. Soki na beti maboko na ngaye, na beti ya pamba. Soki na beti maboko na ngaye, oh soki na beti milolo na ngaye, soki na beti milolo na ngaye, Abeti ya pamba te. soki na beti maboko na ngaye. Abeti ya pamba te. Ah, tout genou fléchira lorsqu'on parlera du Dieu de l'évêque. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera. Il a reçu les noms. Il a reçu les noms. Au-dessus de tous Il a les reçu noms. les noms. Il a reçu les noms. Au-dessus de tous les Oh, noms. tout genou. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Vraiment tout l'agneau. genou. Tout genou fléchira Alléluia. lorsqu'on parlera de l'agneau. Oh, soki na moni babeli kobika ye. Nakobanga Nzambe. Alléluia. Alléluia. Nakobanga Nzambe. Oh, soki na tali masosa lelinga. Nakobanga Nzambe. Alléluia. Nakobanga Nzambe. Oh, yango na koye. Alléluia. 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 Amen. Oh, alléluia. Alléluia. Ah. Alléluia. Na beti milolo nanga. Alléluia. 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 Amen. Alléluia. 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 Ah. Alléluia. Oh, bandi mina Yesu. Alléluia. Oh, tokumisa Messie. Alléluia. Hey, amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Hey, amen. Lokumu mpona Yes. Yesu. Alléluia. Amen. Oh, tobeti maboko, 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 eh. Alléluia. Ah, Amen. tobeti milolo, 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 eh. Alléluia. Hey, amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Hey, amen. Lokumu mpona Yes. Yesu. Alléluia. Amen. Kaina la pisele kaye. Alléluia. Amen. Oh, nakosalela Yesu, eh. Alléluia. Kino sukananga. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Hey, amen. Lokumu mpona Jésus. Yesu. Alléluia. Amen. Oh, alati motole ya lokumu Yesu. Alléluia. Amen. Oh, asimi bendele ya elonga nanga. Alléluia. Yesu azana bomo. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Eh, amen. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Amen. Otala bakofinga biso pona Yesu, eh. Alléluia. Amen. Biso pe tokotika te tokokobaka. Alléluia. Yesu abwakaka te. Lokumu mpona Yesu. Alléluia. Alléluia. Eh, amen. Lokumu mpona Jésus. Alléluia. Alléluia. Yema atamile. Atamile. Atamilele. Yone nzambe ya évêque. Atamile. Atamilele. Abongi na milolo nanga. Atamile. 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 Atamilele. Atamile. Yone maina bomoye. Atamilele. Yone nzambe ya Eric Kabamba ye. Atamilele. Yone lipana bomoye. Atamilele. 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 Yondo bongi na kemoye. Atamilele. Yondo bongi na milolo. Atamilele. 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 Alléluia. Osana na Yahweh. Alléluia. Osana na kolo. Sanshora ma Yesu. Yone mai na bomo. Sanshora ma Yesu. Yone lipa na bomo ye. Sanshora ma Yesu. Solo bate la kangaye. Sanshora ma Yesu.
Yesu yonde nzambe ya jani na chibola ye sanshalama Yesu yonde mai na bomoye sanshalama Yesu yonde nzambe na bomoye sanshalama Yesu solo batela kangaye sanshalama Yesu yonde mai na bomoye sanshalama Yesu yonde nzambe ya shaka chimbombo sanshalama Yesu yonde mai na bomoye na beti milolo na ngaye na beti maboko na ngaye sanshalama Yesu yonde mai na bomoye sanshalama Yesu yonde lipa na bomoye sanshalama Yesu yonde mai na bomoye sanshalama Yesu yonde nzambe ya mukuna ye sanshalama Yesu yonde nzambe ya chimbombo sanshalama Yesu yonde mai na bomoye sanshalama Yesu yonde nzambe ya chilanda ye sanshalama Yesu solo batela kangaye sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu na beti maboko na ngaye na beti maboko na ngaye maboko na ngaye na beti maboko na ngaye maboko na ngaye na beti milolo haleluya osana na kolo sanshalama Yesu yonde nzambe ya Laurent Mutombo sanshalama Yesu yonde nzambe ya Jeremy Tumba sanshalama Yesu yonde mai na bomoye haleluya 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 osana na kolo Yesu osana na jove osana na jove osana na jove osana na kolo Yesu osana na jova haleluya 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 osana na kolo Yesu osana na kolo Yesu osana na papa osana na kolo Yesu osana na jole yone same ya papa mukama sanshalama Yesu yone lipa na bomoye osana na kolo Yesu osana na papa osana na kolo Yesu yone mai na bomoye yone lipa na bomoye yone same ya shoswe prophète haleluya osana na kolo Yesu haleluya osana na papa sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu sanshalama Yesu yonde mai na bomo yonde lipa na bomo yonde nyoso na ngaye yonde papa malamu yonde futi malamu yonde nyoso na ngaye yonde papa na ngaye yonde lipa na bomo yonde mai na bomo yonde lipa na bomo yonde nyoso na ngaye osana na jove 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 haleluya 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 osana na kolo Yesu osana na jove osana na papa yonde mai na bomo yonde lipa na bomo yomo futi malamu yonde nyonso na ngaye yonde papa malamu yonde papa malamu yonde papa malamu yonde nyonso na ngaye yonde papa na ngaye osana na jove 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 osana na jove
Osana na Dieu. Osana na. Tellement l'écolo, bien aimé. Bien aimé dans le Seigneur. Nazalaki na de komoko na mwasi na tongo. Azo ebisanga que papa pasteur. Ndengo zomo na ngaboye. Na bana na ngate. Okay. Na moni mobali ya kusapprocher pa na ngate. Abandi kolele. Talaji na komi na yango. Pourquoi mukile selinga boye? Ngana zala kina posa. Nazala pe na mobile na bota pe bana. Mais mukile pimelinga bana. Adversaire. Bien-aimé dans le Seigneur, tu l'as banda, c'est important. Parfois, oso comprendre te, mais o comprendre na sima. Ya keza musala mutuya. Mutuya na yango, il faut pesa yango kaka ne bandeli. Et tumba muneno. Ya uzana mutuke muninga, mutema na yo yebakate. Uzana mutuke mobali, zoka abali opona kulivre na bakisi na. Zoka mwaso na zana yo kaka pona intérêt, il n'y a pas autre chose. Adversaire, défends-moi contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent. Vous allez au la prière. Il y a combat ceux qui me combattent. Et puis sans amener. Musalo yo eban. Nazo senga yo. Mutu nyons. Oyazo combattre ngai. Yo peut combattre. Tous ensemble. Alléluia. Jésus. Combattant jusqu'à la mort, combattant jusqu'à la mort, combattant jusqu'à la mort, moi, yeah. Je serai combattant jusqu'à la... Oh, combattant, oh, combattant, oh, combattant, oh, moi, je serai combattant jusqu'à la mort. Oh, combattant, vraiment combattant, combattant,
serai combattant jusqu'à la mort. Oh, victorieux, Victorieux jusqu'à la mort. vraiment victorieux, Victorieux jusqu'à la mort. victorieux. Victorieux jusqu'à la mort. Alléluia. Je serai victorieux jusqu'à la mort. Vraiment champion, Champion jusqu'à la mort. vraiment champion, Champion jusqu'à la mort. champion, Champion jusqu'à la mort. vraiment moi, Je serai champion jusqu'à la mort. vraiment vainqueur, Vainqueur jusqu'à la mort. oh vainqueur, Vainqueur jusqu'à la mort. vraiment vainqueur, Vainqueur jusqu'à la mort. oh moi, Je serai vainqueur jusqu'à la mort. moi combattant, Combattant jusqu'à la mort. vraiment combattant, Combattant jusqu'à la mort. vraiment combattant, Jusqu'à la mort. oh moi, Je serai combattant jusqu'à la mort. vainqueur jusqu'à l'amour, vainqueur jusqu'à l'amour, vainqueur jusqu'à la mort, moi, je serai vainqueur jusqu'à l'amour, yes, victorieux jusqu'à l'amour, victorieux jusqu'à l'amour, victorieux jusqu'à la mort, moi, je serai victorieux jusqu'à, vraiment victorieux, Victorieux jusqu'à la mort. vraiment victorieux, Victorieux jusqu'à la mort. oh victorieux, Victorieux jusqu'à la mort. vraiment moi, Je serai victorieux jusqu'à la mort. vraiment combattant, Combattant jusqu'à la mort. oh combattant, Combattant jusqu'à la mort. oh combattant, Combattant jusqu'à la mort. oh moi, Je serai combattant jusqu'à la mort. Fanda se toujours passé sikoy na likambo très important. Mais avant tous les cas, papa pusana sambela pona yo. Nazomona diable azobongisaka liboso ozo complication ya masuba ezobima te bamemi mbango na hôpital. Tolingi to passé ne loko mutu esikoyo mama yaka nazomona na hôpital me batuti na mutuka tuti na mutuka makolo nyonso mibali bukani c'est diable. Bien-aimés dans le Seigneur, les tous qui les bandes na prophétisa qui pour na maman na biso lokolo. Mais na moni alati au talon, l'autre va sapat. Aye coupé c'est la offrande. Zamba terisa kinga yi lokolo na ye li bandoan. Mais azo bisanga ke bandoan sikoy na za guéri sikoy. Ce que le connaissez bien. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que c'est le que Nzamba lobina yolikam. Et le quoi linga que c'est la kande mi pesa sambela. Dans un monde cercueil, est-ce que maman zali? 1, 2, 3. Maman yak yak. Dans un monde basimbi yo, bazo kotsona cercueil. Zamba lubina sambele pona yosikoy ya kerezo muna mikolomi bale abazo sele ke santé compliqué yo makas ya bato yiki keno akufaki jeudi
akufaki mercredi. Mettez-les sur mon beaucoup bien aimé dans le Seigneur. Tika nzambe na biso abundele yo place aux alliés. Mettez-les sur mon beaucoup. Zamba pambola bino. Bien aimé dans le Seigneur. Le Kamanabisson est lié à partir de lobby, tout celui qui bande de prière, il y a makasi. Offrande, tout celui les lots, comme on a un loco la masanté. Lobby, kozangate. Le Kamanabisson est lié à combat ceux qui me combattent. Combat ceux qui me combattent. Ils ont côté dans la famille, ils ont côté dans le quartier, ils ont côté partout aux autres. Il y a mutu nyon soitio musapi, zambe piache musapi. Donc kozangate. Lobi to kozalana réunion ya ba mama, ce qui est celui qui est ici. To kotimba la moko to bandi prière. Donc to senga ba mama que au comiel déjà avant, ce qui est réunion ici aller, ba la moko to enchaîner. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, oui c'est une occasion zamba zo peseyo. Oya zoti moleo libulu yemoko akota na libulu. Yemoko akota na libulu. Oya sa pesi kombo na yo la kindok yemoko ako remplacer. Nda ko yeba kenzamba zalaka. Tokoro amen. Tozana prière de 5h à 6h30. Avant que ne musala les kane pa boy sambela simoke musala. Totelemi likolo na bengi ndeko na biso George na Marie France baya na Lumbango ndeko boya na Lumbango Amen. Mais la Betty Vest. Mon Monaco, mingi na ba veste. Après au Tchena. Bah il me sait que présentation que c'est comme mingi te. Bien coiffé. Bien coiffé. Amen, amen. Bon, na base na ce qui m'a sont présenté, c'est que biloko est pesami. Témoin ya église à Zalaki, on a tindaki, biloko to est pesami. Et c'est date à mariage. Date à mariage, vous allez faire en octobre. Ce qui est poussé du PPN, Toko Kanisabino Lissus. Vraiment, Zambé, à Pambla Banguming, Bazali Kozonga.
Amen, amen. Et là-bas, il y a présentation. Et là-bas, il y a présentation. Il y a pas marié. Ça, c'est grave. Amen, amen. Tellement l'écolo. La base qu'à partir à lobby. La côté de Sévillon de Konabiso, il y a sali. Il y a Kobete loterie, il y a États-Unis. Lobby tout ça l'a vraiment ébélé. Dans le lobby tout ça l'a ébélé. Maboko na mutu. Ngonga na biso esili okeleming. Kolo na biso mpe Yesu Christ. Tokomi na suka. Bayi maboko pamba te. Bayi mana guérison, bayi mana délivrance. Bayi mana bénédiction, bayi mana kimia na esengo. Bato batel na quartier bandi ya solo ke baute para Nzambe. Oya yaki na malade azonga na guérison divine. Oya yaki na kolela azonga na kuseka. Ngolu na yoela ndabango na sima na komo na Yesu. Amen. Menu jiwe jani Yesu Masia. Jiwe jache menu jiwe jani Yesu Masia. Yawe wa mambo yo. Yawe wa yawe wa Zamba ya papa kancha akosaka jamais. Ya shamari ya chumungu akosaka jamais. Sokelinga sana gatuna kamotote. Sokelinga tombola gatuna kamotote. Atala ke kolote zamboyo. Atala tika pete te zamboyo. Akosaka jamais zamboyo. Okobota mwana yo. Asuka suka sala bota ki mwana yo. Ano bagi nana okobota mwana yo. Mama suka suka ana bota ki mwana yo. Otine paeno me pour martyr Jésus. On est fils de l'homme pour te repentir. Oh Yesu yo alobaka akokisaka yango. Akosaka te zamoyo. Zamoyo pasukala kabayana babaye do chilombo. Akosaka te zamoyo.